Je suis la part de l'Éternel. Je suis la part de l'Éternel. Nakobangelo côté. Dis un mot à Dieu. Dis un mot à Dieu. Oui, Alléluia. devant toute situation, devant tous ces combats, les attaques de l'ennemi, je ne crains aucun mal, je ne crains aucune chose. Car Dieu est présent ce soir. Car Dieu est présent avec nous. Car sa présence se manifeste en ce lieu. Je ne crains rien car tu es avec moi. C'est toi mon bouclier, tu es mon bouclier, tu es le bouclier de ma famille. Je ne crains rien. Seigneur, merci pour ta grâce. Merci pour ton onction. Merci pour ta visitation. Père, avec le Saint-Esprit, nous te prions. Parle-moi. Parle-nous, ô Dieu. Parle à ton peuple, ô Dieu. Et visite-nous, ô Dieu. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Que le nom du Seigneur Jésus-Christ soit glorifié. Je disais que le nom du Seigneur Jésus-Christ soit glorifié. Amen, amen, amen. Amen. La terre et ses mystères. Nous sommes en train d'évoluer avec le Seigneur par rapport à ce thème, la terre et ses mystères. La terre écoute, enregistre, et la terre exécute. Amen, amen. Amen. La terre a plusieurs mystères. Alors depuis hier, le Seigneur a commencé à nous enseigner sur un des mystères de la terre. Un des mystères de la terre qui est tellement important pour nous. Un des mystères de la terre, c'est sa collaboration avec le cieux. Sa collaboration avec le ciel. Nous avons dit que dans la Bible, il y a plusieurs passages bibliques là où on nous montre la
collaboration qu'il y a entre le ciel et la terre. esika kani bazotalisa biso boyokani o eza kati na likolo pe na mabele. La relation entre le ciel et la terre. Boyokani kati na likolo pe na mabele. Amen, amen. Amen. Il y a plusieurs passages bibliques. Eza na makomi ebele o ya Biblia. Hier, Dieu nous a fait grâce, on a cité quelques passages en passant. Bongo lobi eleki nkolo asaki biso ngolu totangaki mwa makomi yango Ce mosusu. que nous pouvons retenir, Oyo biso esengeli na biso qu'il tokanga. y a une grande collaboration entre le ciel et la terre. Ete eza na boyokani ya makasi kati na likolo pe na mabele. Et le Seigneur nous a donné un principe Bongo kolo apesaki biso miango moko. que l'état du ciel détermine l'état de la terre. Ete lolenge oyo ya likolo yango ezotalisa lolenge pe oyo mabele ezali. L'état de ton ciel peut influencer l'état de ta terre. Lolenge oyo ya likolo na yo ekoki kotambusa na ndenge ya malamu lolenge oyo ya mabele na yo. Le ciel et la terre. Likolo pe na mabele. Il y a une grande collaboration entre le ciel et la terre. Eza na boyokani ya makasi kati na likolo pe na mabele. Ce que nous devons retenir, bien-aimés, Oyo esengeli na biso tokanga balingami. le ciel est le trône de Dieu Likolo yango ezali nde ngwende na Nzambe. et la terre est son marchepied. Bongo mabele eza esika oyo ye anyataka. Amen, amen. Amen. Le ciel Likolo est le trône de Dieu yango nde ezalaka evandelo to ngwende na Nzambe. et la terre Bongo mabele est son marchepied. ezali esika oyo ye anyataka to atambolaka. Amen, amen. Amen. Le ciel est un monde spirituel Likolo yango ezalaka mokili ya molimo. et la terre est le monde physique. Bongo pe mabele ezali mokili oyo tozomona na miso. Amen. Amen. Le ciel est le trône de Dieu. Likolo yango ezalaka ngwende to La evandelo na terre Nzambe. est son marchepied. Bongo mabele ezalaka enyatelo to Le etamboli ciel na ye. est un monde et la terre aussi est un monde. Le ciel, c'est le monde spirituel Likolo yango ezalaka mokili oyo ya molimo. et la terre est le monde physique. Bongo mabele yango ezali mokili ezomonana na miso. Le spirituel influence le physique. Molimo yango nde eyebaka lolenge ya kokamba oyo ezomonana na miso. Amen, amen. Amen. Le ciel est le lieu de la conception Likolo yango nde ezalaka esika oyo bazwaka likanisi. et la terre est le lieu de la reproduction ou la matérialisation. To pe awa na mokili to mabele yango ezalaka esika oyo ya kotia likambo yango ekomi na misala. Je disais, le ciel est le lieu de la conception Nazobaki ete likolo ezalaka esika oyo bazwaka likanisi. et la terre, c'est le lieu de la reproduction ou la matérialisation. Pe awa na mabele yango ezalaka esika ya kochama na misala. Dieu est sur son trône au ciel. Nzambe aza likolo ya ngwende na ye kuna na likolo. Dieu conçoit des plans, Nzambe yende azwaka likanisi ya kosala le mabongiseli. modèle. Azwaka pe lolenge to Dieu ndakisa. pense Nzambe akanisaka. et il matérialise cela sur la terre. Bongo ye akokisaka yango awa na mabele. Il matérialise ces choses sur la terre. Akokisaka makambo yango awa na mabele. Donc la terre, c'est le lieu de la réalisation et la matérialisation de tout le plan conçu au ciel. Elingi koloba ete mabele awa eza esika oyo mabongiseli nyonso ezwami na likolo ekokisamaka Le awa. ciel est le lieu de sa volonté. Likolo ezalaka esika ya mokano na ye ya Et kibonzambe. la terre est le lieu de la manifestation de sa volonté. Bongo awa na mabele ezali esika ya botalisami na ye ya kibonzambe. Au ciel, il y a une volonté. Kuna na likolo toza na mokano. Et la terre, Bongo na c'est mabele le lieu de la manifestation de la volonté de Dieu. ezalaka esika ya botalisami ya mokano na Nzambe. Amen, amen. Amen. Écoute-moi, bien-aimé. Yoka ngai malamu molingami. Chaque
situation likambo nyonso ou problème sur la terre, likambo nyonso awa na mokili il y a une volonté, ezalaka na mokano moko a une volonté divine au ciel. ezalaka na mokano moko ya kibonzambe kuna na likolo. Je disais chaque situation nazaki koloba likambo nyonso ou chaque problème sur la terre likambo nyonso oyo ezwami awa na mabele a une volonté divine au ciel. yango ezalaka na mokano moko ya kibonzambe kuna na likolo. Chaque problème, likambo nyonso il y a une volonté, ezalaka na mokano il y a une solution eza pe na eyano là-bas au ciel. kuna na likolo. Et voilà pourquoi nous devons prier. tala ntina nini esengeli na biso tosambela. Jésus-Christ nous a recommandé une façon de prier. yesu kristo alakisaki biso lolenge moko ya kosambela. C'est ce que nous allons voir dans le livre de Matthieu chapitre 6, yango wana nde oyo tokomona na mokanda ya matayo na mokapo nango ya motoba versets 9 à 10. uta molongo nango ya libwa pe kino molongo na zomi. Matthieu mokanda na matayo chapitre 6, mokapo na motoba versets 9 à 10. toza na molongo nango ya libwa pe tokotanga kino molongo na zomi. Matthieu mokanda na matayo chapitre 6, mokapo na motoba verset 9 molongo na à libwa 10. kino molongo na zomi. Je m'en vais lire. nake kotanga Je m'en vais lire. nake kotanga. Voici donc comment vous devez prier. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Amen. Amen, amen. Amen. Que ta volonté mokano na yo soit faite esalema sur la terre awa na mokili comme au ciel. pe lokola kuna na likolo. Amen, amen. Amen. Que ta volonté mokano na yo soit faite. esalema Que ta volonté mokano na yo arrive sur la terre. eya awa na mokili. Que ta volonté mokano na yo se manifeste sur la terre etalisama awa na mokili comme au ciel. lokola na likolo. Comme au ciel. lokola na likolo. Au ciel, il y a une volonté. na likolo ezalaka na mokano Il y a une moko volonté divine au ciel. ezalaka na mokano moko ya kibonzambe na Quand nous parlons likolo. d'une volonté de ntango Dieu, tozoloba na ntina ya mokano oyo ya nzambe c'est une solution que Dieu apporte par rapport à tout problème sur la terre. ezalaka eyano moko oyo nzambe azomema kolandisama na makambo nyonso awa na mabele. Amen, amen. Amen. Donc la terre mabele est le lieu de la manifestation de sa volonté. ezali esika ya botalisami ya mokano na ye. Écoute-moi bien aimé. yoka ngai malamu Pour ces molingami problèmes-là, mpo na likambo wana sur cette terre, awa na il y a mabele déjà une volonté eza na mokano moko là-bas au ciel. kuna na likolo. Amen, amen. Amen. Pour ces cas-là, mpo na likambo il y a wana déjà une volonté eza na mokano moko là-bas au ciel. kuna na likolo. Voilà pourquoi Christ a dit, tala ntina nini kristu alobaki notre Père qui es aux cieux, tata na biso oyo azali na que ton likolo nom soit sanctifié, kombo na yo que esantisama ton règne vienne, bokonzi na yo eya que ta volonté mokano na yo soit faite, esalema que ta volonté mokano na yo arrive, eya que ta volonté mokano na se yo manifeste yango etalisama sur la terre awa na mabele comme au ciel. mpe kuna na Comme likolo au ciel. lokola na likolo. Mais comment kasi la ndenge volonté nini de Dieu est au ciel? kasi ndenge nini mokano na nzambe yango ezalaka na likolo. Comment est cette volonté mokano au yango ciel? ezalaka ndenge nini kuna na likolo. Amen, amen. Amen. Et aujourd'hui, mpe lelo nous allons prier biso que la tokosambela volonté de Dieu ete mokano oyo ya nzambe quitte le ciel yango elongwa kuna na et likolo descend sur la terre. ekita mpe awa na mabele. Si ta terre a des problèmes, soki mabele na yo eza na makambo, si ta terre même te combat, soki mpe mabele no ezobundisa yo, laisse-moi te dire, tika ngai il y nayebisa a yo une volonté. eza na mokano moko. Nous allons prier. biso Dis à tokosambela ton voisin, loba na moto afandi aujourd'hui, pembeni lelo nous allons prier. biso tokosambela Aujourd'hui, lelo je vais prier. ngai nakosambela. Dis-lui bien. yebisa ye malamu Aujourd'hui, lelo nous allons prier. biso tokosambela Aujourd'hui, lelo moi, ngai je vais prier. nakosambela. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen.
que ta volonté mokano na yo soit faite esalema sur la terre awa na mokili comme au ciel. lokola na likolo. Comment est sa volonté au ciel? Mokano na ye kuna na likolo eza lolenge Et nini? comment connaître la volonté de Dieu qui est au ciel? Ok, pe ndenge nini oyeba mokano na nzambe oyo eza na likolo? Juste une parenthèse. Wana eza kaka mwa litama tozofungola. Bien-aimé, laisse-moi te dire, Balinga mitika na yebisa yo. la volonté de Dieu est dans sa parole. Mokano na nzambe eza na kati ya liloba na La ye. volonté de Dieu se trouve dans la parole. Mokano na nzambe yango ezwamaka na kati ya Aimons la liloba. parole de Dieu. Tolingaka liloba na nzambe. Lisons la parole de Dieu. Totangaka liloba na nzambe. Mangeons la parole de Dieu. Toliaka ata maloba na nzambe. Celui qui est en contact avec la parole de Dieu Moto oyo azalaka tango nyonso elongo na liloba na connaîtra nzambe. la volonté de Dieu qui est au ciel. Ok, ye akoyebaka mokano na nzambe oyo eza na likolo. Quand on connaît la parole de Dieu dans sa profondeur, Tango toyebi liloba na nzambe na kati ya bozindo na on yango, connaîtra la volonté de Dieu qui se trouve au ciel. tokoyeba pe mokano na nzambe oyo eza na likolo. Amen, amen. Amen. Dis à ton voisin, Loba na moto aza pembeni na yo. aime la parole Linga liloba. et connaît la parole de Pe Dieu. yeba liloba na nzambe. Amen, amen. Amen. Que ta volonté Mokano na yo soit faite yango sur la esalema terre awa na mabele. ou sur la terre, Wapi awa na mabele. dans le lieu de tes activités. Na esika oyo salaka misala na Que la yo. volonté de Dieu Mokano na nzambe soit faite. yango esalema. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Là où tu exerces tes activités, tes affaires, Esika oyo yo osalaka mosala na yo to pe mombongo na même yo. ton travail, Atako na esika no que la mosala. volonté de Dieu Mokano oyo ya soit nzambe faite sur la terre. yango esalema awa na Je mabele. refuse Na boyi. toute volonté des hommes de s'accomplir dans ta vie. Na boyi mikano nyonso ya bato yango ekokisama na bomoi na Je yo. vais encore plus loin. Na ke lisusu mwa moke Je mosika. refuse Na boyi. toute volonté de l'ennemi de se réaliser dans ta vie. Mokano nyonso ya monguna yango ekokisama na bomoi na yo. Tu es sur terre. Yo oza awa na Que mabele. la volonté de Dieu Tout-Puissant qui est là-bas au ciel s'accomplisse sur la terre comme au ciel. Mokano ya nzambe oyo nguya meke aza kuna na likolo ekokisama awa na mabele. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Même Jésus-Christ, Ata Yesu Kristo. quand il se retrouvait devant certaines situations, Tango yazaki komikuta liboso ya bamakambo mosusu. les disciples voyaient que c'était impossible. Bayekoli bango bazalaki komona ete ekoki kosalema te. Jésus-Christ était en contact avec le ciel Yesu Kristo ye azalaki na boyokani elongo na parce likolo. qu'il savait là au ciel, il y a une volonté par rapport à chaque situation. Po ete ye ayebaki kuna na likolo eza na mokano moko kolandisama na likambo nyonso. Amen, amen. Amen. Lisons Matthieu chapitre 14. Totanga mokanda na Matayo mokapo na zomi na minei. Matthieu chapitre 14. Mokanda na Matayo mokapo na zomi na Versets minei. 15 à 20. Uta molongo ya zomi na mitano kino tuku mibale. Matthieu chapitre 14. Mokanda na Matayo mokapo na zomi na minei. Versets 15 à 20. Tozana molongo na ngo ya zomi na mitano kino tuku mibale. Matthieu chapitre 14, versets 15 à 20, je m'en vais lire. Mokanda na Matayo mokapo na zomi na mine uta molongo ya zomi na mitano kino tuku mibale na tangi. Aujourd'hui, que la volonté de Dieu soit faite sur la terre comme au ciel. Lelo tika ete mokano na nzambe esalema na mabele pe na likolo. Pour ta famille, Po na libota na yo, pour cette situation-là, po na likambo wana, pour cette terre-là, po na mabele que la wana. volonté de Dieu soit faite sur la terre comme au ciel. Mokano na nzambe esalema na mabele lokola na likolo. Je m'en vais lire Matthieu chapitre 14, 15 à 20. Nake kotanga mokanda na Matayo mokapo na zomi na mine uta molongo ya zomi na mitano kino tuku mibale. Le soir étant venu, les disciples s'approchèrent de lui et dirent: ce lieu est désert. Souligne, ce lieu est désert. Et l'heure est déjà avancée. Renvoie la foule afin qu'elle aille dans des villages pour s'acheter des vivres. Jésus leur répondit: ils n'ont pas besoin de s'en aller. Donnez-leur vous-même à manger. Mais il lui dit: nous n'avons ici que 5 pains et 2 poissons. Il dit: apportez-le-moi. Il fit asseoir la foule sur l'herbe et prit les 5 pains et les 2 poissons et leva les yeux vers le ciel. Il rendit grâce. Puis
Il rompit le pain et donna aux disciples qui les distribuèrent à la foule. Tous mangèrent et firent rassasier. Et l'on porta 12 paniers pleins de morceaux qui restaient. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. La Bible dit, quand Christ prêchait, Biblia elobi tango Kristo azalaki koteya l'heure était tellement avancée. ngonga yango epusanaki penza Et les gens qui sont venus écouter la parole, bongo bato o bayaki koyoka ils liloba étaient sur un terrain désert. bango bazalaki na esika moko ya Le lieu esobe était tellement désert esika yango ezalaki penza ya et l'heure esobe était avancée. bongo ngonga epusanaki penza Alors, les makasi disciples sont venus. bongo bayekoli Ils ont bayaki dit, Maître, tu dois renvoyer la foule. balobi kolo esengeli na yo ozongisa bato Ils doivent rentrer pour manger. esengeli na bango bazonga mpona Ils doivent kolia rentrer pour se ressourcer. esengeli na bango bazonga mpo bakende koluka bilei Jésus-Christ a dit non. yesu kristo alobi te Ils n'ont pas besoin d'aller là-bas. baza na bosenga ya kokende kuna te Donnez vous-même, donnez-les vous-même à manger. bino moko bopesa bango biloko ya kolia Oui, tel que vous êtes là. lokola boza wana Donnez-leur vous-même à manger. bino moko bopesa bango biloko ya kolia Il dit, mais comment on va faire? balobi tokosala ndenge nini Tel que nous sommes là. lokola toza Nous awa sommes dans un lieu désert. toza na esika moko ya esobe Comment nous allons faire? ndenge nini tokosala Nous avons que 5 pains toza kaka na mapa mitano et 2 poissons. mpe mbisi mibale Seulement 5 pains et 2 poissons. Mais la foule est là. kaka mapa mitano mpe mbisi mibale kasi etuluku ya bato eza wana C'était tellement impossible ekokaki mpenza kosalema te pour les disciples mpo na bayekoli avec les 5 pains elongo na mapa et mitano 2 poissons mpe na mbisi pour mibale nourrir toute la foule. mpo na koliesa etuluku wana ya bato Jésus-Christ a dit, yesu kristo alobaki apportez-les-moi. boyela ngai yango Ils ont amené bamemaki yango les 5 pains et Ma- les 2 poissons. mapa mitano mpe mbisi mibale Et la Bible dit, bongo biblia elobi il a pris la foule et dit, asseyez-vous. alobi na bato bofanda Ils étaient en contact avec la terre. bango bazalaki na bokutani elongo na mabele Amen, amen. amen Et il prit les 5 pains bongo ye azwaki mapa wana mitano et les 2 poissons. na mbisi mibale Écoute-moi. yoka ngai Il leva les yeux vers le ciel. atombolaki miso na ye na likolo Pourquoi Christ mpo na nini kristo a levé les yeux vers le ciel? ye atombolaki miso na ye na likolo Pourquoi Christ, mpo na nini kristo lui qui était 100% homme ye oyo azalaki moto na et mobimba na ye 100% Dieu, mpe azalaki nzambe na mobimba il na pouvait ye seulement prendre le pain ye akokaki kaka kozwa mapa et multiplier le pain. mpe afulukisi yango Mais Christ kasi kristo a levé les yeux ye atombolaki miso na ye au ciel. na likolo Écoute-moi, bien-aimé. yoka ngai malamu Christ molingami savait, kristo pour ayebaki cette situation-là, mpo na likambo wana il y a une solution eza na eyano moko qui est au ciel. oyo eza na likolo Pour cette situation-là, mpo na likambo wana pour que la foule mange, na ntina ete etuluku ya bato il y balia a une solution eza na eyano moko qui est au ciel. oyo eza na likolo Et Christ leva les yeux au ciel mpe kristo atombolaki miso na ye na pour likolo dire mpo na koloba que la volonté ete mokano qui est au ciel oyo eza na likolo se manifeste yango ici etalisama sur la terre. awa na mabele Ici sur la terre. awa na mabele Christ leva les yeux au ciel kristo ye atombolaki miso na ye na likolo pour que cette volonté qui est au ciel mpo ete mokano wana oyo eza na likolo se manifeste sur la terre. yango etalisama na mabele Amen, amen. amen Parce qu'au ciel, mpo ete na likolo rien n'est impossible. eloko moko te ezangi Parce kosalema qu'au ciel, mpo ete na likolo rien n'est impossible eloko moko te ezangi de donner à kosalema manger toute la foule. mpo ete epesa bilei na etuluku nyonso ya bato Amen, amen. amen Au ciel, na likolo il y a la multiplication. eza na bofuluki Au ciel, na il likolo y a une solution. eza na eyano Et moko Christ bongo a kristo levé ses yeux au ciel. ye atombolaki miso ne na Il était likolo au contact avec le ciel. ye azalaki na boyokani elongo na likolo Collaboration avec le ciel. azalaki na boyokani ya malamu Lui qui elongo na était sur la likolo terre, ye oyo azalaki il na est entré en mabele relation avec le ciel. ye akotaki na boyokani elongo na Là où likolo il y a une volonté, na esika oyo mokano afin que ezali cette volonté se manifeste sur la terre. na ntina ete mokano yango etalisama na mabele Amen, amen. amen Et quand il a levé les yeux vers le ciel, mpe ntango ye atombolaki
miso na ye na likolo. Et la Bible dit il rendit grâce. Bongo Biblia elobi ye azongisaki matondi. Et donna le pain aux disciples Apesaki mapa na de bayekoli. les distribuer. Na tina ete bakabola yango. Curieusement, Oyo ya kokamwa. toute la foule a mangé, Bato nyonso baliaki. toute la foule s'est rassasiée. Bato nyonso pe Et batondaki. il y a eu même 12 paniers de pain et de poissons qui sont restés. Bongo Ah. balokotaki bitunga zomi na mibale ya mapa na mbisi oyo etikalaki. Tout est venu du ciel. Nyonso yango eutaki na Ils likolo. étaient sur la terre, Bango bazalaki na mais il y a mabele. une volonté au ciel Kasi ezalaki na mokano moko na qui s'est likolo. manifestée sur la terre. Oyo emitalisaki awa na mabele. J'aimerais dire à une personne, Nalingi naloba na moto moko. si ta terre Soki mabele na ne yo. sait pas te donner quelque chose de grand, Yango eyebi kopesa yo eloko moko si ya c'est monene que te. ta terre te donne des choses qui ne sont pas qui ne te satisfait pas, Soki mabele na yo ezopesa yo biloko ezokoka na posa ya motema na yo mais te. laisse-moi te dire, Tika ngai nayebisa yo. le ciel, Likolo. il y a une volonté Eza na mokano Il y a une moko. volonté Eza na mokano de la moko. multiplication. Ya kofuluka. Au ciel, Kuna na il likolo. y a une volonté. Eza na mokano moko. Amen, amen. Amen. Si c'est que la terre te donne est insuffisant, Soki oyo mabele ezopesa yo ekoki te. avec la volonté de Dieu au ciel, Elongo na mokano na Nzambe kuna na likolo. il y aura la multiplication. Ekozala na bofuluki. Sur la terre, Awa na soki ce que la mabele terre te donne oyo mabele ezopesa yo. est tellement petit. Yango eza penza moke. Tu fais les affaires, Yo ozosala mombongo. mais tu gagnes paix. Kasi ozozwa kaka moke. Tu travailles, Ozosala mosala. mais tu ne vois rien. Kasi ozomona eloko Tu te. cherches, Ozoluka. tu n'arrives pas à avoir Ozokoka kozwa te. grand chose. Ozokoka kozwa eloko ya malonga La te. terre te Mabele donne seulement peu. ezopesa yo kaka Mais moke. laisse-moi te dire, Kasi tika nga nayebisa il y a yo. le ciel. Eza na likolo. Il y a le ciel. Eza na likolo. Il y a le ciel. Eza na likolo. Car il y a une volonté de la multiplication là-bas au ciel. Po ete eza na mokano moko ya bofuluki kuna na likolo. Aujourd'hui, Lelo que la volonté de Dieu mokano na se Nzambe manifeste yango sur la etalisama terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo. Sur la terre Awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo. Vis Yobika sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo. Vis Yobika sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na Est-ce que likolo. je parle à quelqu'un? Nazoloba na moto moko. Vis Yobika sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo. Vis Yobika sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo. Marche Tambola sur la terre awa na mokili comme au ciel. lokola na La likolo. terre dit que c'est impossible. Mabele elobi ete koki La kosalema terre dit que te. c'est peu. Mabele elobi ete eza Ça ne moke. peut pas nourrir Ekoki koliesa cette te. foule. Etuluku wana Mais, ya bato. mais le ciel dit Kasi likolo elobi c'est possible. ekoki C'est kosalema. possible. Ekoki Même kosalema. 5000 hommes. Ata bato koto Le ciel mitano. n'est pas limité. Mabele Wow. yango ezala likolo ezalaka na Le ndelo ciel te. n'est pas limité. Likolo ezalaka na Le ndelo ciel te. a donné 5000 Likolo epesaki koto mitano. pains et poissons. Epesaki koto mitano ya Et il mbisi y a eu pe ya des mapa restes. pe ezalaki na oyo etikalaki. Vis Yobika sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo. Aujourd'hui, Lelo nous allons prier biso tokosambela sur la terre awa na mabele afin que sa volonté na ntina ete se mokano na ye manifeste. Se etalisama. manifeste. Etalisama. Amen, amen. Amen. Et pour arrêter, Pe mpona kosukisa il y a un passage encore. eza na makomi moko lisusu Nous allons voir Jésus tokomona Yesu qui a regardé encore oyo atalaki lisusu le ciel likolo et il y a eu un miracle. pe bikamwa moko esalemaki. Vous connaissez ces passages? Boyebi makomi Jean yango chapitre 11, mokanda na Yohane mokapo na zomi na versets moko 39 à 44. wuta molongo ya tuku misato na mine. Jean chapitre 11, Mokanda na Yohane mokapo na zomi na moko 39 à 44. wuta mokapo ya tuku misato na libwa kino tuku minei na minei. On va prendre ça à 39 parce qu'on n'a pas assez de temps. Tokozwa yango kaka wuta molongo ya tuku misato na libwa po ngonga eza mingi te. Nous voulons prier. Tolingi tosambela. Alléluia. Amen. Il y a une grande connexion entre le ciel et la terre. Eza na boyokani ya makasi na likolo pe na mabele. Jean chapitre 11, 39 à 44. Yohane mokapo na zomi na moko wuta molongo ya tuku misato na libwa pe tuku minei na minei. Je m'en vais lire. Nake kotanga. Jésus dit, ôtez la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui, Seigneur,
il sent déjà, car il y a 4 jours qu'il est là. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Ils ôtèrent donc la pierre et Jésus leva les yeux en haut. Waouh! Ils ôtèrent la pierre et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours, mais j'ai parlé à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Et en dit cela, il cria d'une voix forte, Lazare, sors! Et le mort sortit. Wow. Les pieds et les mains liés de bandes et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, déliez-les et laissez-les aller. Plusieurs des Juifs qui étaient venus vers Marie et qui virent ce que fit Jésus crier en lui. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Nous connaissons l'histoire de Lazare. Toyebi lisolo ya Lazalo. Lazare qui était un ami de Jésus qui était décédé. Lazalo oyo azalaki moninga ya Yesu pe ye akufaki. Alors quand Jésus-Christ est venu, Bongo tangu Yesu Kristo ayaki. vous connaissez comment Marthe s'est présentée devant Jésus. Boyebi lolenge kani malata ye amitalisaki liboso na Marie Yesu. aussi s'est présentée devant Jésus. Marie pe ayaki komitalisa liboso na Yesu. Et Jésus-Christ a posé la question, où est-ce que vous l'avez mis? Bongo Yesu Kristo atunaki motuna bocheye wapi. Ils ont amené Jésus-Christ au cimetière là où Lazare était enterré. Bamemaki Yesu Kristo na kunda esika kani Lazalo bakundaki En ye. réalité, la terre avait avalé Lazare. Na bosolo mabele emelaki Lazalo. La terre retenait la vie de Lazare. Mabele ezalaki kokanga bomo ya Lazalo. Amen, amen. Amen. Et Christ a dit, Pe Kristo alobi ôtez la pierre. bolongola libanga. Ôtez la pierre. Bolongola libanga. Marthe lui dit, Seigneur, Malata ayebisi nkolo. il sent déjà. Asi apesi solo. Car il y a 4 jours. Po ete se sali mikolo mine. Seigneur, nkolo la science, bato na les semi. scientifiques, Bato na ils semi. disent, Balobi 4 jours, mikolo mine. c'est fini. Esili. Le corps sent déjà. Nzoto ekomi Le kopesa corps est solo. déjà pourri. Nzoto esi epoli. Seigneur, Nkolo c'est fini pour Lazare. esili pona Lazalo. Christ a dit, ôtez la pierre. Kristo alobi bolongola libanga. Ôtez la pierre. Bolongola libanga. Pour ces problèmes-là, Pona likambo wana. on a dit que c'est fini. Balobi ete yango esili. La terre dit que c'est fini. Mabele elobi yango esili. Parce que ça fait 4 jours. Po ete ese sali mikolo minei. Et Jésus-Christ dit, ne t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Bongo Yesu Kristo ayebisi ye nalobaki na yote soki yo ondimi okomona nkembo na Nzambe. Et ils ôtèrent la pierre. Bongo balongolaki libanga. Jésus s'est avancé, Jésus leva les yeux en haut. Yesu apusanaki bongo atomboli misone na Pourquoi likolo. Christ, avant d'appeler Lazare, Jésus-Christ a levé ses yeux en haut? Pona nini Yesu Kristo yambo ete abenga Lazalo atombolaki misone na likolo. Jésus leva les yeux en haut et dit, Yesu atombolaki miso na likolo pe alobi. Père, Tata, je te rends grâce nazongiseli yo de ce matondi que tu m'as exaucé. po ete yo aussi oyanoli ngai. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Pour moi, je savais que tu m'as toujours exaucé. Pona ngai nayebi ete yo oyanolaka ngai tango nyonso. Je parlais à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Nalobaki pona etuluku ya bato oyo bazingi ngai na tina ete bayeba yonde otindinga. Ayant dit cela, Na sima ya koloba il yango. cria d'une forte voix, Agangaki na mongongo ya makasi. Lazare, Lazalo sors. bima. Lazare, Lazalo sors. bima. Mais quand Christ Kasi tango a Kristo regardé au ciel, ye atalaki na likolo. Christ Kristo savait qu'il y avait une volonté. ayebaki ete ezalaki na mokano moko. Il y avait une solution Ezalaki na eyano moko pour le cas de Lazare. pona likambo ya Lazalo. Au ciel, Kuna na likolo la vie
est possible. Ok, bomoi ekoki kozala. La résurrection est possible. Lisekwa ekoki kozala. Marthe a dit à Jésus-Christ, Malata alobi na Yesu Kristo. Maître, il sent déjà Kolo ye alumbi solo. 4 jours. Mikolo mine. Jésus-Christ regardait la volonté au ciel. Yesu a Kristo azalaki kotala mokano kuna na La likolo. volonté de Dieu au ciel. Mokano na nzambe kuna na likolo. Jésus-Christ regardait ce qui s'est passé au ciel. Yesu Kristo azalaki kotala maye o ezalaki koleka kuna na En likolo. réalité, Christ voulait dire à Marthe, Na bosolo Yesu alingaki ayebisa na Marthe, Malata. au ciel, Kuna na likolo. les anges Ba moije sont en vie. baza na bomo. Au ciel, Kuna na likolo. au ciel, Na il n'y a likolo. pas un ange qui est mort Eza na moije moko te oyo akufa. et son corps est décomposé. Penzoto na ye ebandi kobeba. Au ciel, Kuna na likolo. il y a la vie. Eza na bomo. Il a regardé au ciel Atalaki na pour likolo. prendre la vie, Pona kozwa pour bomo. prendre la volonté de Dieu là-bas au ciel. Pona kozwa mokano na nzambe kuna na likolo. Marthe, Malata. qui t'a dit Nani ayebisi qu'au yo. ciel, Ete kuna na il y a likolo. un ange qui est décédé Eza na moije moko oyo et que l'on akufa. a enterré Pe bakunda ye. après 4 jours? Pe na sima ya C'est mikolo mine. impossible de les ressusciter. Ekoki kosalema te ete basekwisa ye. Marthe, Malata. au ciel, Kuna na il likolo. y a la vie. Eza na bomo. Il y a la vie. Bomo ezali. Il a regardé au ciel Atombolaki miso na ye na likolo. et il a rendu grâce à Dieu. Pe azongisaki matondi pa na Et il nzambe. a appelé Lazare. Pe abengaki Lazalo. Lazare, Lazalo. sors. Bima. Lazare, Lazalo. sors. Bima. Lazare, Lazalo. sors. Bima. Lazare, Lazalo. sors. Bima. Sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. Sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. Lazare, Lazalo. la terre te retient. Mabele ekangi yo. La terre Mabele. t'a avalé. Yango emeli yo. Lazare, Lazalo. au ciel, Kuna na likolo. il y a la vie. Eza na bomo. Il y a la vie. Bomo ezali. Lazare, Lazalo. vie. Zala na Sur bomo. terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na makolo. Oui, je parle à une personne. Iyo na lobi na moto Vie moko. sur la terre comme au ciel. Zala na bomo awa na mabele lokola na Sur likolo. la terre comme au ciel. Na mabele lokola na likolo. Au ciel, Kuna na likolo. il y a la vie. Bomo ezali. Tu vivras. Okozala na bomo. Ah, je dis à une personne, Na lobi na moto moko. tu vivras. Okozala na bomo. Si dans la terre, si sur cette terre, Soki awa na mabele on oyo. veut te retenir à la mort, Balingi bakanga yo na kati ya kufa. mais regarde au ciel. Kasi yo tala na likolo. vivras. Yo kozala na Prie bomo. seulement Sambela que kaka. ta volonté Loba kaka soit mokano na yo faite esalema. sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Pe lokola na Tu likolo. vivras. Yo kozala na bomo. Tu ne mourras pas. Okokufa te. Tu vivras. Okozala na bomo. Cette maladie Bokono wana. ne peut pas te tuer. Yango ekoki koboma Cet yo te. esprit Molimo ne wana. peut pas te tuer. Ekoki koboma La yo te. sorcellerie Kindoki. ne peut pas te tuer. Ekoki koboma yo Les te. démons, Bademona. les méchants Bato ne mabe. peuvent pas te tuer. Bakoki koboma yo te. Appelé à vivre Yo obengami sur ete ozala na la terre bomo. comme au ciel. Awa na mabele lokola na likolo. Dis à ton voisin, Loba na moto afandi pembeni na yo. je dois vivre Esengeli na ngana sur zala la na bomo. terre Awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo. Sur la terre Awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo. Que Dieu bénisse sa parole. Zambe apambola liloba na ye. Alléluia. Amen. Lazare est ressuscité. Lazalo asekwaki. Il y a quelqu'un qui sera ressuscité aujourd'hui. Eza na moto moko oyo akosekwa Oui, je lelo. prophétise dans la vie d'une personne. Iyo na sakoli na bomo ya Que moto tes moko. affaires Ete mombongo na yo. Ressuscite aujourd'hui. Yango ezosekwa lelo. Sur la terre Awa na mabele comme au ciel, lokola na il likolo. y a résurrection. Eza na lisekwa. Sur la terre Awa na mabele comme au ciel, lokola na likolo. tes affaires Mombongo na yo vont prendre vie. yango ekozwa Même bomo. ton corps, Ata tu konzoto na yo recevras la vie okozwa bomo. sur la terre Awa na mabele comme au ciel. lokola na Quand vous likolo. priez, Tango bozo sambela dites boloba que ta volonté mokano na yo soit faite esalema sur la terre awa na mabele comme au ciel. pe kuna na likolo. Est-ce qu'on peut prier? Tokoki kosambela Est-ce qu'on peut prier? tokoki Nous kosambela sommes debout. totelemi. Et comment on va prier aujourd'hui? Pe lolenge nini tokosambela lelo Père, tata par rapport à ces problèmes, kolandisama na likamo par wana rapport à cette difficulté, kolandisama na pasi wana par rapport à cette situation compliquée, kolandisama na likambo wana oyo ya que ta kokoso volonté
mokano na yo soit faite yango esalema sur la terre. awa na mabele Sur la terre, awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo Comme au ciel. lokola na likolo Seigneur, je veux vivre ta volonté. kolo ngai nalingi nabika mokano na Non yo pas la volonté des hommes. mokano oyo ya bato te Non pas la volonté des hommes. kasi mokano oyo ya bato Non te pas la volonté de la sorcellerie. mokano mpe ya kindoki te Non pas la volonté des démons ou de Satan. mokano ya bademona to ya satana te Non, te selon la volonté du ciel. kasi kolandisama na Selon mokano la oyo ya likolo volonté de Dieu. kolandisama na mokano oyo ya Que nzambe ta volonté soit faite mokano na yo esalema dans ma vie na bomoi na nga comme au ciel. lokola na Que ta likolo volonté soit faite mokano na yo dans esalema mes affaires na mombongo na comme nga au ciel. lokola na Que ta likolo volonté soit faite mokano na yo dans esalema ma santé. na kolongo Mais na quelle nzoto est na la nga volonté de Dieu? kasi mokano ya nzambe yango eza nini C'est afin que tu sois bien. na ntina ete yo Là ozala où malamu tu es malade, esika oyo que ozobela tu sois guéri. yo Là où obikisama il y a la mort, esika oyo kufa que tu ezali reçoives la vie. yo ozwa Là où bomoi tout est bloqué, esika oyo nyonso qu'il y ait des ekangami ouvertures, ezala na bisika qu'il y oyo ait des ezofungama opportunités, ezala na mabaku ya et malamu que tu montes, mpe yo omata et que tu réussisses. mpe olonga C'est ça la volonté de Dieu. yango wana nde mokano Que ta na volonté nzambe mokano na yo soit faite esalema sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na Appelle likolo maintenant la volonté de Dieu. yo benga Sur sikoyo ta mokano vie. na nzambe na bomoi La na yo réussite, elonga c'est la volonté de Dieu. yango eza mokano na nzambe La réussite, elonga la réussite, elonga la réussite, elonga la prospérité, bofuluki la prospérité, bofuluki la bonne santé, kolongono ya nzoto oui, iyo la promotion, komata pe te na mosala l'épanouissement. kozala malamu C'est ça la volonté de Dieu. yango wana nde mokano na Que ta nzambe volonté mokano na yo soit faite esalema sur la terre na mabele comme au ciel. lokola na likolo Sur la terre na mabele comme au ciel. lokola na likolo Sur la terre na mabele comme au ciel. lokola na likolo Appelle la volonté de Dieu. yo benga mokano na nzambe Appelle la volonté de Dieu. yo benga mokano na nzambe Appelle la volonté de Dieu. yo benga mokano na nzambe Oui, bien-aimé, appelle cette volonté de Dieu. iyo ben molinga mi benda mokano na Seigneur, nzambe j'aimerais wana vivre kolo nalingi nabika sur la terre comme au ciel. awa na mabele lokola na Sur la likolo terre comme au ciel. awa na mabele lokola na Sur la likolo terre comme au ciel. awa na mabele lokola na Au nom likolo de Jésus. na kombo na yesu Sur la terre comme au ciel. awa na mabele lokola na Comme likolo au ciel. lokola na likolo Il y a un plan au ciel. eza na mabongiseli moko na Il y a, likolo il y a- il y a des modèles au ciel. eza na bandakisa kuna na Le likolo modèle des choses au ciel. bandakisa ya makambo kuna na Le plan likolo de Dieu au ciel. mabongiseli na nzambe na likolo Oui, iyo j'aimerais vivre ngai nalingi nabika cette volonté de Dieu. mokano wana ya Sur nzambe la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo Sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo Sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo Insiste encore, bien-aimé. yo beta sete lisusu Monte encore. mata lisusu Cite ton problème. soki likambo na yo Cite ton problème. tanga nkombo ya likambo na Cite yo ces problèmes-là. tanga likambo wana Cite ces blocages-là. yo tanga kokangama wana C'est des situations difficiles. likambo wana oyo ya pasi Oui. iyo Est-ce que c'est la maladie? eza nde bokono Il y a une volonté de guérison au ciel. eza na mokano moko ya lobiko kuna na Est-ce la likolo maladie? eza nde bokono Il y a une volonté eza na mokano de moko Dieu au ciel. ya nzambe kuna na likolo Appelle cette volonté. yo benga mokano yango Oh, Rabashata, Alléluia. Rabasata, Rababa. Sur la terre comme au ciel. na mabele lokola na likolo Que ta volonté soit faite sur ma mokano vie. na yo esalema na bomoi Que ta na volonté nga arrive dans ma vie. mokano na yo eya na bomoi na Oui, nga que ta volonté. iyo mokano na yo Ce que tu as dit pour moi. oyo yo oloba mpo na Ce nga que tu as planifié pour moi. oyo yo obongisa mpo na nga Oui. iyo Ce que tu as planifié pour ma vie. oyo yo obongisa mpo na bomoi na Oui, que ngai ta volonté. iyo mokano na yo La richesse. bozwi La richesse. bozwi La prospérité. bofuluki L'épanouissement. kobonga L'épanouissement. kobonga Soit faite yango esalema sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo Sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo La terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo Ribaba shata. Jésus. Yenderebo shandarababa. Rekerebo shamanaba. Yenderebo shabarababa.
Ramasandala Baba, insiste encore bien-aimé dans la prière. Yosambela lisusu molingami. Monte encore dans la prière. Mata lisusu na kati ya losambo. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Mokano na yo esalema na mabele Que ta lokola na volonté soit likolo. faite sur la terre comme au ciel. Mokano na yo esalema na mabele lokola na Que ta likolo. volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Mokano na yo esalema na mabele lokola na likolo. Oui, Mama Shandala Baba. Alléluia. La volonté de Dieu Mokano oya nzambe. pour que tu réussisses. Natina ete yo La olonga. volonté de Dieu Mokano oya que nzambe. tu te maries. Ete yo obala. La volonté de Dieu Mokano na nzambe. que tu prospères à tous égards. Ete yo ofuluka na lolenge La nyonso. volonté de Dieu, Mokano na nzambe. c'est ce que Dieu veut pour toi. Eza oyo nzambe alingi Dieu pona yo. veut que tu prospères. Nzambe alingi ete yo Dieu veut ofuluka. que tu réussisses. Nzambe alingi ete yo Dieu olonga. veut que tu t'épanouisses. Nzambe alingi ete yo Appelle la obonga. volonté de Dieu. Benga mokano na nzambe. Nous avons encore le temps. Tozana na mwa tango. Nous avons encore le temps. Tozana na mwa tango. Demande la volonté de Dieu Yo senga mokano na nzambe. pour la santé. Pona kolongono ya Tu dois nzoto. prospérer, bien-aimé. Esengeli na yo ofuluka molingami. La pauvreté Bobola. n'est pas la volonté de Dieu. Yango eza mokano na nzambe La te. maladie n'est pas la volonté de Dieu. Yango eza mokano na nzambe te. La maladie Bokono. n'est pas la volonté de Dieu. Yango eza mokano na nzambe La te. pauvreté Bobola. n'est pas la volonté de Dieu. Yango eza mokano na nzambe Le te. blocage Bokangemi. n'est pas la volonté de Dieu. Yango eza mokano na nzambe te. La souffrance n'est pas la volonté de Dieu. Pasi eza mokano na nzambe te. Que sa volonté, Mokano na que ye. la volonté qui est au ciel, Mokano oyo eza na likolo. que la volonté qui est au ciel Mokano oyo eza na likolo. se manifeste sur la Yango terre. etalisama awa na Se mabele. manifeste sur la terre Etalisama awa na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. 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 Ribaba Shandaraba, Mandele Rikaba brosakara Santa, manayashite. Irebaba, Rekerebo Shanta, Yendaraba, Rokoto, Shite, Zandaraba, Rekerebobo. Nous continuons à prier. Nous Iyo continuons à komba prier. kosambela. Monte encore dans la prière. Mata lisusu na losambo. Demande les choses. Yo senga biloko. Demande les bonnes choses. Senga biloko ya malamu. Dis Seigneur, Loba nkolo. sur la terre, Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. Sur la terre, Awa na comme mabele. au ciel. Lokola na Au likolo. ciel, Na likolo. il y a la vie. Bomoi ezali. Au ciel, Na likolo. il y a la richesse. Eza na bozwi. Au ciel, Na likolo. il y a la réussite. Eza na kolonga. Au ciel, Na likolo. il y a l'épanouissement. Eza na kobonga. Au ciel, Na likolo. il y a mon mariage. Eza na libala na nga. Que ta volonté Mokano na yo. soit faite Yango esalema. sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na Au likolo. ciel, Awa na il y a ma likolo. promotion. Eza na komata na ngai na Au mosala. ciel, Na likolo. il y a mon élévation. Eza na kotombwama na ngai. Au ciel, Na likolo. il y a mon élévation. Eza na kotombwama na Au ngai. ciel, Na likolo. il y a ce travail. Ce Eza na travail que tu mosala cherches. wana. Mosala wana oyo Au ozoluka. ciel, Na likolo. il y a ce travail-là. Eza na mosala wana. Au ciel, Na likolo. il y a la délivrance de ta famille. Eza na bokangolami ya libota na Au yo. ciel, Na likolo. il y a l'épanouissement de ta famille. Eza na kobonga ya libota na yo. Que ta volonté Mokano na yo. soit faite Yango esalema. sur la terre Na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. Père, Tata. j'appelle ta volonté. Nabengi mokano na Père, yo. Tata. j'appelle ta volonté. Nabengi mokano na Je yo. demande ta volonté. Nasengi mokano Que na ta yo. volonté Mokano na yo. arrive sur la terre. Yango eya na Que mokili. ta volonté Mokano na yo. arrive dans ma vie. Eya na bomoi Que na ta nga. volonté Mokano na yo. arrive dans ma vie. Eya na bomoi na nga. Dans mon foyer. Eya na libala na Dans ma nga. famille. Na libota na Ta nga. volonté. Mokano na Ta yo. volonté. Mokano na Que yo. ta volonté. Mokano na yo. Parce que ta volonté, Po ete mokano na c'est yo. ma réussite. Yango nde eza Ta elonga na nga. volonté, Mokano na yo. c'est ma réussite. Yango wana nde Ta elonga na nga. volonté, Mokano na c'est yo. mon avancement. Yango wana nde kokende na nga Ta liboso. volonté, Mokano na c'est yo. mon épanouissement. Yango wana nde kobonga na nga. Que ta volonté Mokano na yo. soit faite Yango esalema. sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na Ta likolo. volonté, Mokano na yo. c'est afin que je sois riche. Eza ete ngai nazala moto ya Que bozwi. ta volonté Mokano na yo. soit faite Esalema. sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na Que ta likolo. volonté Mokano na yo. soit faite Esalema.
sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na Quelle est likolo ta volonté? tika ete mokano na yo Ribaba, reterebo, shandaraba, rebobo, sabanaba, robobos. Pour ce projet-là, pona mabongiseli wana la volonté de Dieu, mokano na que nzambe ce projet-là réussisse. mokano na nzambe eza ete Que mabongiseli ce wana projet-là ekende se liboso. réalise. Mabongiseli wana esalema Ribaba, rokotolo, shabanababa, rekaba, santarababa, robobo, sabanababa, yenderebo, sama. J'appelle ta volonté nabengi mokano na yo sur la terre na mabele comme là-bas au ciel. lokola kuna na Sur likolo la terre na mabele comme là-bas au ciel. lokola kuna na Ta likolo volonté. mokano na Prie, yo bien-aimé. yosambela Monte molingami encore. mata lisusu Quelque chose doit se passer dans quelques minutes. eloko moko esengeli ko esalema na mwa Quelque ntango chose doit se moke passer dans la vie dans quelques minutes. eloko moko esengeli esalema na bomoi ino na mwa ntango Le ciel moke sera ouvert likolo et ekofungwama la et Dieu va descendre. mpe mokano na nzambe ekokita La volonté de Dieu va se manifester dans ta vie. mokano na nzambe ekotalisama na bomoi na yo Oh Baba Shanda Raba Shaba Shanda Shanda Yonzambe, Yonzambe nangoya likolo nase ekumbamela yo Yonzambe, Yonzambe nangoya Oh, likolo nase etosaka yo Yesue Yonzambe, Yonzambe nangu Oh, likolo nase
Tikete mokano na yo esalema na likolo pawa na se o. Ramayese kerebo shaba baba sandara bake Rama baba bashandara baba shoto robo saba baba Sababa ekelebo shaba baba sandara bashe kerebo. Écoute ce que Dieu me dit. Aujourd'hui, lelo tu vas posséder ce que tu as toujours cherché. La chose que tu as toujours demandé à Dieu. Tu as toujours cherché. Aujourd'hui, le ciel est ouvert. Aujourd'hui, sa volonté se manifeste dans ta vie. Répète après moi. Répète après moi. Quand tu répètes, quelque chose se passe dans ta vie. Quelque chose arrive. Un miracle. Écoute-moi. Je reçois dans mon esprit. Il y a des gens qui vont attester ce miracle aujourd'hui et maintenant. Tu vas voir ce miracle aujourd'hui et maintenant. Maintenant même. Maintenant même. Il y aura un miracle. Parce que le ciel nous donnera sa volonté. Nous donnera sa volonté. Répète après moi. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. On va maintenant monter encore. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Le ciel s'ouvre. Le ciel s'ouvre. Il y a quelque chose qui se passe déjà. Je suis en train de voir des mouvements dans le ciel. Il y a des mouvements dans le ciel. Et se manifeste sur la terre. Et se manifeste dans ta vie. Oui. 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 Que ta volonté. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Oui. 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 Raya Shontorobo Shababa Renara Sheka Zondo Baikaba Sabaraba Reke Shabare. Attention, Colette là-bas au fond. Colette, c'est fort, c'est fort. Aidez-les, c'est fort. Que les serviteurs de circulent. Je sens quelque chose d'extra. Je sens quelque chose d'extraordinaire. Je sens quelque chose d'extraordinaire. Hey, le ciel va s'ouvrir. Le ciel s'ouvre déjà. Et pour d'autres personnes, ils vont voir comme si la terre tremble. Ils vont voir comme si la terre tremble. Attention, attention, nous montons. Attention, nous montons.
tozomata lisusu. Que ta volonté tika ete mokano na yo soit faite yango esalema sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo Sur la terre awa na mabele comme au ciel. lokola na likolo. Alléluia. Jésus. Alléluia. Un pasteur ici, s'il vous plaît. Mobateli pa Oui, te moko oui, awa. oui, reçois. Iyo Ton yamba. l'aide. Il y a quelque chose qui se passe dans Eza son eloko ventre. moko ezosalema na Quelque kati chose ya qui se likolo na passe ye. dans son ventre. Eloko moko ezosalema na likolo na Maintenant, yo. maintenant. Sikoyo Sors par la bouche. bima na nzela Libère. munoko. Tika ye. Libère. Tika ye. Libère. Tika ye. Oh, il y a des choses qui se passent. Il y a des choses Eza na qui se passent. makambo oyo ezoleka. Marie bébé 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 rabaraba. Alléluia. Rabababa. Attention, c'est de tout part, de tous côtés, de tout part. Mokeba ekosalema ngambo De tous nyonso. côtés, il se passe des choses. Ekozala na ngambo nyonso De ekosala tous makambo. côtés, il se passe des choses. Ngambo nyonso likambo moko De tout ekosalema. part, il se passe des choses. Na ngambo nyonso likambo moko ekosalema. Compris pour elle. Basambela mpo na ye. Oui, Yamashebo Kabarike Riba. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Eh bien-aimé, Balingami. le ciel est ouvert. Likolo efungwami. Le ciel est ouvert. Likolo La efungwami. volonté de Dieu. Mokano na Nzambe. La volonté de Dieu Mokano na Nzambe. qui est la guérison Oyo eza ya lobiko. dans ton corps. Na kati ya nzoto na Dans yo. ton corps. Na kati ya nzoto na Dans yo. ton corps. Na kati ya nzoto La na yo. volonté de Dieu Mokano na Nzambe. qui est la délivrance. Oh Ezala là na là. mokangolami. Oh là là, sur Alléluia. elle. Sois libéré au nom de Jésus. Kangolama na kombo na La Yesu. volonté de Dieu Mokano na Nzambe. qui est la délivrance Ete mokangolami ezala. dans ton corps. Na kati ya nzoto na yo. Dans ton corps. Na kati ya nzoto na yo. Oh, je suis en train de O voir nazomona. l'esprit de pauvreté Molimo na bobola. qui est en train de quitter une vie. Oyo ezotika bomoi moko. L'esprit de pauvreté Molimo ya bobola. qui libère une vie. Oyo ezokangola mabomoi Au moko. nom de Jésus, Na kombo na Yesu. lâche sa vie, Tika bomoi na ye. lâche ses mains. Tika maboko na ye. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Mama Mabaka, Baba Baraka, Zondorobosha, Rebababara, Rebababa Santa. Tu ne mourras pas. Okokufa te. Tu ne mourras pas. Tu ne mourras pas. Okokufa te. Tu ne Okokufa mourras te. pas. Tu ne mourras pas. Okokufa te. Tu ne mourras pas. Tu ne mourras pas. Tu ne mourras pas. Tu ne mourras pas. Okokufa te. Il y a quelqu'un ici. Eza na moto moko awa. Tu es né le 3 juin. Yo obotama le 3 juin. Le 3 juin. Obotama le 3 juin. Dieu me dit, Nzamba ayebisinga. le Seigneur me dit, Kolo ayebisinga. il est en train de te libérer Ye azokangola yo de sikoyo. l'esprit de mort Na molimo ya kufa. qui était derrière toi. Oyo ezalaki na nsima na yo. Tu es né le 3 juin. Yo obotama le 3 Au juin. nom de Jésus, Na kombo na Yesu. esprit de mort, Molimo na kufa. va-t'en, Bima. libère ce corps. Tika nzoto wana. Libère ce corps. Tika nzoto wana. Libère sa vie. Tika bomoi na ye. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Que ta volonté Tika ete mokano na yo. soit faite Esalema. sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. Sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. Sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. Alléluia. Baba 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 shandara ba kontorobo shanta ye baba ba shandara baba baba ba shandara ba kontorobo raba ba shandara baba korobo shandara ba konto indara baba. Je suis en train de voir un grand vent qui arrive, Nazomona mopepe moko makasi ezoya. un grand vent qui descend. Mopepe moko makasi Oui, ezokita. ça descend, Iyo yango ça ezokita. arrive sur quelqu'un. Ezokoma likola moto Oui, moko. ça arrive. Ezokoma. Il y a baba bakorobo Alléluia. shabara baba baba. Je vois ce vent qui arrive. Nazomona mopepe wana Rababa ezoya. sandaraba baba shantaraba yenderebo shandaraba rekerebo shanda. Oui, ça arrive. Iyo yango ezoya. Oui, ça arrive. Iyo mopepe yango Cela ezoya. s'approche de toi. Ezopusa na Ce pembeni n'est na pas yo. encore arrivé, Yango ekomi nano te. mais cela s'approche. Kasi yango Ce vent ezopusana. s'approche. Ezopusana. Oui, Iyo. oui, Iyo. il s'approche. Ezopusana. Il s'approche. Ezopusana. Un grand vent Mopepe ya qui makasi. va tout balayer. Oyo ekolongola nyonso. Ribaba shandaraba Alléluia. kondorobo ribaba baba. Un grand vent. Jésus.
mopepe ya Un makasi, grand vent. mopepe ya Un makasi, grand vent. mopepe ya makasi, Un grand vent. mopepe ya Au makasi, nom de Jésus. na kombo na Yesu. Ribababa Shandaraba. Zondorobo, le ciel est ouvert. Likolo efungwami. Et le vent apporte miracle dans ta vie. Bongo mopepe yango ezomema bikamwa na bomoi na Le yo. vent apporte cette volonté de Dieu dans ta vie. Mopepe wana ezomema mokano na Nzambe na bomoi na yo. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. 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 Ah. Alléluia. Ah. Alléluia. Ah. Alléluia. Ah. Alléluia. Ah. Alléluia. Alléluia. Ramaseke Rababa. Jésus. Kaba kabara baba, kabara bashanda, rababa baba, rokobosa, yeba baba, rokobosha, yidaraba, rokoloboshindaraba. La pauvreté, Bobola. la pauvreté Bobola. n'est pas la volonté de Dieu pour ta vie. Yango eza mokano na Nzambe te po na bomoi na yo. La pauvreté, Bobola. la pauvreté, Bobola. la pauvreté, Bobola. pauvreté Bobola. n'est pas la volonté de Dieu Yango eza mokano na Nzambe te. pour ta vie. Po na bomoi na yo. Pour ta vie. Po na bomoi na Pour yo. ta vie. Po na bomoi na Je yo. libère sur toi Na kitisi likolo na yo. le vent Mopepe. de la richesse, Ya bozwi. le vent Mopepe. de la prospérité, Ya bofuluki. le vent Mopepe. de la prospérité. Ya bofuluki. Que sa volonté, Mokano na que ye. sa volonté, Mokano na que ye. sa volonté Mokano na ye. soit faite Yango esalema. sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. Sur la terre Awa na mabele. comme au ciel. Lokola na likolo. Oui, que sa volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Iyo mokano na ye esalema na mabele lokola na likolo. Que son nom soit glorifié. Kombo na ye ezwa lokumu. Alléluia. Amen. Que son saint nom soit glorifié. Kombo na ye esantu ezwa lokumu. Alléluia. Amen. Dans cette onction, nous voulons servir le Seigneur avec nos dîmes et nos offrandes. Na kati ya epakolami oyo tolingi tosalela Nzambe na moko na zomi na biso elongo na mabonza. Si vous avez apporté la dîme du Seigneur, prenez la main s'il vous plaît. Soki omemi moko na zomi na nkolo simba yango na maboko tosengi na yo. Vous pouvez vous tenir debout. Okoki ata kotelema. Waouh! C'est notre deuxième jour. Eza mokolo na biso ya mibale. Il nous reste le dernier jour, le troisième Etikali na don. biso mokolo oyo ya suka. Dieu est présent. Nzambe aza elongo na biso. Vous pouvez vous tenir debout et vous mettrez dans l'un des paniers que les pasteurs amènent devant nous. Okoki kotelema pe otia yango na moko ya bakitunga oyo babateli pate basimbi liboso na biso. Père, que ta volonté se fasse sur la terre comme au ciel. Tata mokano na yo esalema awa na mabele lokola na Atteste ta likolo. parole. Yo ndimisali Au liloba nom na de yo. Jésus. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Dès que nous aurons fini avec les dîmes, Tango tokosilisa na moko